dit que maestro ti okota ensemble, mabele baopublier te. Non, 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 non. Mais omoni bango basiwa nyonso tu banani na kati ya famille, faut ozala na katikati. So vraiment eza famille po héritier, soit disant ndeko na ye, Fabrigas, soit disant ndeko na ye. Maintenant siko, pourquoi yo ozwa part ya motu moko, otiki motu moko? Ebongo te, onga nayebi yaki ebeta mambo ya bato kaka. Maestro opesa programme ya voyage héritier na répétition na ye. Combien de personnes oyo balingaka héritier te bazwi programme héritier grâce à répétition na ye? Depuis kaka chroniqueur ou journaliste akoma porte-parole ya musicien, donc babosana place na bango na kati ya, donc na kati ya vie. Omoni, il faut komiyeba nani oza na vie ya Beni Lokaso nde wa quatrième pouvoir. Et la question eza: azalaka na beef nanga to azalaka na beef na bina file? Faut ozala, question ezala claire, po peut-être bina file ayaki na plateau, ayebisaki oyo azalaka na problème na ye. Ye mpe ntango ayaki na plateau, ayebisaki oyo azalaka na problème na yo na bina file. Ye ntango so ayaki na plateau, ayebisaki oyo azalaka na problème na nga, je sais pas. Mais nga nanu na ye na plateau te, nayebi soki nga nazalaka na problème na ye. Ocomprendre côté na biso oke makambo ezozala na bacontexte différent. Ata bofinga héritier, journaliste moko ayaka kotala bobi mosala na biso ezali pembe na bamusicien, toyedaka bango. Mais comment depuis maestro oloba bobo oloba nete ka osama? Omoni, makambo ekoma déjà depuis kaka journaliste akoma camarade ya musicien, journaliste akoma osenga musicien mbongo, journaliste akoma mokala musicien, journaliste akoma porte parole ya musicien. Nde makambo oyo nyonso tu ekoma, parce que makambo ekoma osalama mingi parce que bajournaliste, bachroniqueuse mosusu, excusez moi le terme, mais bakoma basi ya bamusicien. Sikoyo bafille wana tu, bale Kardashian, banani wana tuna bango bazalaki libanda libanda, tellement que baa bacomplexe, baenviaka. Omona mpe bafille mosusu batanga ekaki na tanga te. Neti siwa aloba anglais na français. Maintenant sikoyo, tellement que wa esprit faible, okopie kutu motu oyo atanga te, moto bino bofinga illettré, mais bozwi bokopie manière de faire na ye. Bakopia Karine. Bakopia Karine. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Les abonnés de Congo et Sengo officiel, je vous dis bonjour et bonsoir. Cela dépend à l'heure à laquelle vous serez branchés, scotchés devant vos télévisions et devant vos téléphones, devant vos laptops, en train de suivre notre émission d'aujourd'hui avec Béni Locasso, la Queen Bee, la Cléopâtre. Voilà. Et je dis un grand merci à tous nos abonnés. Continuez à vous abonner sur notre chaîne Congo et Sengo officiel. Vous êtes tellement ebele, bozo s'abonner, bozo liker tout. Continuez à liker. Plus ba like et puis ba j'aime na bino et ça biso bien makasi. Et comme invité aujourd'hui, je reçois pour vous Passeport Rouge. Bosepelani makasi, azalaki wana dernièrement na biso. En tout cas, émission elekaki kitoko, tolobelaki sur basujet ebele. Et aujourd'hui, vu que actualité ezooblige biso tozala wana to toya toujours kolobela yango, yango na ye na Passeport Rouge, parce qu'il est chroniqueur aujourd'hui, il est influenceur aussi sur TikTok. Ouais, et puis surtout torete kaka aza chroniqueur ane mpe kaka chroniqueur ane ya biso ya YouTube, malgré akima na biso. Voilà, j'ai Passeport Rouge à mes côtés. Passeport Rouge, bonjour. Bonjour à toi, Benny Lokaso Mbali Queen Bee. Bonjour à vous tous abonnés de Congo officiel, Congo Sengo officiel télévision. Bon, s'abonner massivement. Si c'est pour vous la première fois et tomber na émission na biso, donc s'abonner, pe aimer, partager, et ça une manière ya aider biso pour que to avancer, to progresser, to keli liboso. D'accord. Donc voilà. Passeport Rouge, émission tout le monde belaki fort, hein. Moi pe nalelaki yango fort. Ekendeka bon, moi j'étais très fatiguée, mais namoni mo baretomba bien. Ah, ezala bongo, eloko oyo ondima teke epesa. Epesa yango nde epesa. Yango nde epesa. Oyo peut-être yo otya motemaki te, oyo epesa, mais omona na suka nango retomba bien eza te. D'accord. Donc voilà. Voilà, aujourd'hui on reçoit Passeport Rouge plus étant que chroniqueur ou analyste. Il y a média, il y a musique naloba et tout le monde, tout le stade de martyr, il y a Fally Ipupa. Oh, tu vas penser que non, ils ont annulé par rapport il y a fiche oyo to liste oyo Linafoot atindaki ya que match moko ba deux matchs, j'espère, ezala le 29 wana, mais tomoni que no banini yango, concert ya Fally Ipupa eza vraiment le 29 wana. Et par rapport à concert à Fally? Ouais, déjà par rapport à concert à Fally Ipupa, Fally Ipupa déjà Fally Aigle déjà mambo tout c'est bon. Je pense qu'on tourne sa stade wana. Kopenser qu'on tourne sa stade ou pas, donc wana eza neti zemi, donc il faut zela mwana botama, botama mwana ngo akoka na papa. To mwana ngo akoka na papa, parce que déjà Wenge mpe badoute ezalaki, mpo tomoni déjà ke te Werrason par rapport Wera avie na biso oyemba nini. Ekende na bobandi mabe. Te, na temps normal. Te, na temps normal totala mpena vie na biso, papa na biso Werrason oyemba nini, omoni, parce que déjà bato te omoni wana ezalaki déjà recours oyo asalaki, parce que déjà komeda kosangisa sangisa mingongo ya bato. Yango alobi ete na nga moko boye stade na otondisa te, omoni, c'est pourquoi asala recours na baJB. Donc ide mpe eyobima, bango basangisi Wenge, baancien ya Wenge e basangani wana nde baye batondisi stade, parce que eya na bato mosusu. Idée wana ezali ya Wera te, ezali ya Maduti abindaki kopropose bango ke babeta na ndenge bazalaki avant. Voilà, c'est un peu ça, parce que eya na bato mosusu. Yokeka na Wera mba moko wana. Ah, parce que so totala, eza la personne phare. Eza ye. Ah bon? Ouais. Na Wera na JB. Wera na JB, Wenge totanga Wera na JB, parce que bango nde bapesa mpena mitu mingi mingi. Bango nde toyebi, bango nde bastar ya Wenge makasi. Bamosusu wana totanga bango te, parce que déjà baa bastar ya Wenge, oui, bien sûr, mais omona mosusu abimisaka nzembo moko na 2008, mosusu ayembaka nzembo moko, donc ti lelo avanda na ayemba lisusu te. Omoni, ouais, donc c'est un peu ça te. Otangi kombo te. Non, olingi okotisa na polémique, natangi koma motu te. Yo moto bando misu bayemba na 2008, bakata bayemba na bango esu te, ya ngai te. Non, mais papa JB Mpiana tika oyemba na 2008 te, hein, à ce que je sache. 2008 te. Oui, c'est ça, omoni, parce que na stade eyaki na bato mosusu bayaki mpona JB, bato mosusu baye mpona Blaise Bula, bato mosusu baye mpona donc Emelia, bato mosusu baye mpona Adolphe, bato mosusu donc bazali mo ebele. Omoni, bato mosusu oyo mpe déjà bazalaki ke te par rapport à Héritier Watanabe, ndenge azalaki wana, so ata batie na kati ya liste te, mais so Werrason abengi ya mata yemba omata, bato mosusu bayaki mpo bata awata, omoni. Oh, bato mpe bayaki na stade bataka Wata? Oui, bien sûr. Concert wana ezali ya Wata te? Ezali ya Wata te, oui, bien sûr, mais Wata ana bafane. Si. Par rapport à mwana Wenge. Par rapport à mwana Wenge, omoni, bayebeke te présence ya Wata so eza na papa nyonso abengi amata na podium oyemba, donc nga fanatique ya Wata directement na okende mpona ta Awata. Tomoni Wata pa tie concert na ye le 25 décembre na stade, yaya. Omoni sikoyo mambo stade oyo. Alingi nini Wata? Omoni mambo stade oyo alire tookendele, donc esuka mabe, parce que Ferre Gola mpe nayoki déjà stade. Ferre Gola stade, Wata stade, Fally Ipupa stade, nayebi te so moto mosusu ya stade Celeo mpe stade. Maintenant sikoyo je me demande. Imika eza stade te. Eza nini? Esplanade soki nini? Ezala so centre mo baplace babunda bajudo na bacatch, omoni bacatch oyo balata bangwanda. Monene mpe bato baobeta obeta concert. Maintenant sikoyo tokokompare ngo na stade te, eza même pas stade. Soki oyo baloba stade oyo ezala côté ya Kabambara, eza ekomi même pas na niveau wana. Peut-être eza aventure, parce que Celeo, omoni, parce que papa na biso Celeo, nabenge papa parce qu'il peut avoir l'âge de mon père. Ah, Celeo? Oui. Omoni déjà wana il faut eya babilo mo oyo il faut kotika. Toboyi te, yo oza mutu, oza musicien, ex musicien Wenge. So Werrason atika na défaut ou soit totika na défaut likambo mais pourquoi odiembela Fally? Parce que tomona eza te ke non, eloko mo boye na koinforme yo, non, parce que yo moyebi ke non, nani, Celeo akritika Fally trop mingimingi, ye mpena contraka Fally, akendaka na Fally mpa ndeti bakendeka ndeti kaka na guerre moko boye, mais Fally on dirait kaka na guerre na ye te, mais ye moko nde on dirait mikotisa na guerre na Fally. Omoni. Déjà si eloyo koloba bongo, eza ke non, okitisa stade ya Fally, parce que ye, mpo na nga, alobi yango par rapport à Fally, alobi yango par rapport à Héritier te, alobi yango par rapport ya Ferre Gola te, alobi yango par rapport à Fally, parce que tomonaka sele yo ndenge akritika Fally, omoni. Mais ce que déjà nga conseil napesa mpona bamusicien tout ya Congo eya nini? Bamaka mosusu, faut kotika yango, faut kotala âge, otali mpe na carrière na yo, place obanda na place okomi na place okendele. Donc il faut kotika, parce que mokala déjà ya 40 ans azalaka te. Naza mokala. Donc soki déjà yo mutu oa déjà na plus de 40 ans, odéfendre mutu oyo bwana âge moko, soit ozofinga bato mpo na ye, okota en guerre na bato mosusu mpo na ye, déjà wana da tobenga mokala. Parce que neti nga boye, nde na boye, so nasala yango, bato bacomprendre boba te, eza âge ani mwa mokie, peut-être mama mosusu osala oyeba te. Mais sikoyo yo, un père, obota bana mapasa, il faut otika mama mosusu, il faut otika mama mosusu mpena, faut otika yango, epesa honneur te. Oui, ezohonore honneur, ezohonore musique na biso te. Ouais, parce que so Fally lelo abeti stade, eya mpona honneur ya Congo mobimba, eza mpona culture ya Congo mobimba, eke libanda etambola, mpona honneur pena ya culture congolaise. Mais par rapport à promotion, fallait osala promotion nanu vraiment bien te. Promotion ebanda epa na ye moko, mais nanu mpenza asangisi bajournaliste te mpona promotion ebanda vraiment. Omoni sikoyo déjà. Tobangela sikoyo yango wana, parce que fallait déjà promotion ezala, bato bazala déjà motivé. Omoni déjà bato baza motivé, oui, parce que ye moko motu, ntango do abimisi likambo, c'est que déjà yebi ke non, osani soki bon, eza lokola Nzambe so apesi vision, apesa na provision. Donc ye moko déjà lokola apesi la liloba na sika, ayebi comment est-ce qu'il se prépare. Donc na suka, ye moko ayebi manière nini ozwa pour faire la promotion mpona osala bamambo wana tout. Tomona stade ya bawenge, donc ezwaki mwa batemps ebele ya promotion. Déjà kutu na suka elingi ezala annulé, mais etene kaka, omoni. Donc ye mpe déjà peut-être aboyi na ye kopesapesa badate ou soit kolobaloba makambo, parce que na musique oyo bafiti baza ebele, bandoki baebela bo bafreinage, omoni. Donc abo bafreine, batiele babâton dans le roue. Donc c'est un peu ça, Beni Lokasi. D'accord, alors. Et parlant de Héritier Watanabe, au stade na ye, le 25 décembre, toza wana pour nous soutenir Héritier, ce qui vraiment ekozala pe. Et na tout le monde sortie médiatique ya ndeko na biso. Soki vraiment ezala wa déjà okotango doute. Batie kaka date ya Fally mpe bato bakotango doute te, tokotiaka badoute. Ah. Po bato baloba totiaka badoute. Parce que non, baprécise biso ye mo Héritier, non, namoni ete aleki boye ke non, stade vraiment tomoni ka date, batiaka affiche mpe batie. Donc tozela soki ekobetama ou pas. Donc tozela confirmation euta pa na ye. Confirmation euta pa na ye moko. So déjà ebandaki, tomoni sortie ya ndeko na biso Fifi Siwa, nayebi te so olandi video wana. Ouais, nalandi yango. Bazo attaquer Fabregas makasi mpona concernant nani oyo Héritier Watanabe. Fifi Siwa a raison ou pas? Bon, en fait, omoni eloko ekóma na niveau. Pourquoi? Depuis kaka chroniqueur ou journaliste akoma porte-parole ya musicien, donc babosana place na bango na kati ya donc na kati ya vie. Omoni, il faut komiyeba nani oza na vie ya Beni Lokaso, nde wa quatrième pouvoir na monde. Donc après le pouvoir judiciaire, c'est la presse. C'est la même chose qu'on a parlé hier avec tonton Arsène Kamango. Nayambaki awa, alobengaka mambo ya quatrième pouvoir wana oyo biso bajournaliste tozala. Oui, surtout mingi toyeba yango te, mingi bayebi yango te, parce que mingi nde biso, nga na yo, tozwa bachance ya koleka ata na banc ya ifasi, kokoti na auditoire boye, batangisi yo ba RTV, batangisi yo ba presse écrite, otangi bacours wana nyonso tout. Donc mingi bazwa chance wana te. Omoni, donc ndeti nga boye, nayebi ke nga passeport rouge, ka nde navandi na nganzami na kiti ya Congo Esengo Officiel Télévision boye, nayebi ke na quatrième pouvoir na monde. Donc maloba oyo naloba ekoki okangisa mutu, ekoki obongisa vie ya mutu, mpe ekoki obebisa vie ya mutu. Mais Fifi adébordaki d'après toi? Adébordaki, oui, parce que déjà ye, comme elle s'est dit que non, être l'ex-sœur, nayebi te bando obenge mbuyulu et tout, et pas Fabrigas. Comme elle s'est dit déjà être la sœur de Fabrigas, akoki koleka na mambo na télévision te, fala banda nango en privé. Mais déjà babebana, babebana. Omoni, kobebana mama. Amoni kano bato bazo attaquer tellement trop Héritier. Kobebana mama. Ye aye ya défendre ndeko na ye mpe. Kobebana mama musique, oui. Maintenant sikoyo ye ana combien de ndeko? En fait, na kati ya famille, il faut ozala na katikati. So vraiment eza famille. Mpo Héritier soit disant ndeko na ye, Fabrigas soit disant ndeko na ye. Maintenant sikoyo, pourquoi yo ozwa part ya motu moko, otiki motu moko? Il faut être au milieu, il faut être juste. Omoni makambo ekóma déjà depuis kaka journaliste akóma camarade ya musicien, journaliste akóma osenga musicien mbongo, journaliste akóma mokala musicien, journaliste akóma porte parole ya musicien. Nde makambo oyo nyonso tu ekóma ndeti journaliste na musicien bobebana na poani, parce que boviva, l'un dépend de l'autre. So musicien aza te, journaliste oza te, soit so star aza te, journaliste oza te, information eza te, surtout na YouTube matière eza te. Kipi petit na pire bien na ye. Omoni, ekendaka nango bongo, mais sikoyo bobunga cadre te, parce que soki boyebani, eya na cadre ya mosala. Parce que makambo ekoma osalama mingi parce que bajournaliste, bachroniqueuse mosusu, excusez-moi le terme, mais bakoma basi ya bamusicien. Mambo wana ebanda pa Karine. Mambo wana ebanda pa Karine, pas nécessairement. Pire petit ya bamusicien boye na baYouTube kofingana et tout. Pas nécessairement. Omoni, sikoyo nga mpe nakoki opesa Karine faute. Pourquoi? Na point nini? Parce que Karine aire déjà bandi mambo wana na Papouche. Héritier Watanabe apesi ye na nkombo ya Papouche. Ya banda yango pa na nani ona? Fabrigas. Fabrigas, ouais. Abanda yango epa Fabrigas. Ebana na bango nyonso. Eyo oya sikoyo nde mingi makasi Papouche. Epa Papouche. Wana Héritier Watanabe emataki. wana sikoyo oyaki omata makasi. Wana sikoyo maintenant sikoyo basiwa omoni bakota bango Fabrigas, basiwa nyonso bango baza tu banani bana nyonso. Grace Bafille Temo. nyonso bazali na bale Kardashian. Grace Temo, Magali Kongolo. Eh, eh. Mutu na yo. Mutu na nga te, ekokomisaka mutu abataka na te, nga te, mutu na nga Magali te. Kongolo mutu na yo. Mutu na nga te, ye mpe azala na le Kardashian, Mais si bango mais nyonso succès ezala lelo te. Mais sala bango bien, bango nyonso lelo babonga, moto azanga 100 $ aza te, nde bazala na le Kardashian. Ok, problème Ok, mais te. toi tali Magali Kongolo kozanga 100 $ te lelo. Ok, problème te. Tokende kozanga 100 $ te. Je salue MK Travel, napesi yo bambote, agence de voyage assure sur Agence Dubai, de j'arrive. voyage. Ok. Ah, merci beaucoup. Voilà. Hein. Omoni, eyo ya makasi kasi epa Héritier Watanabe. Sikoyo bafille wana tu bale Kardashian, banani wana tuna bango bazalaki libanda libanda, tellement que baa bacomplexe, baenviaka, baa ba esprit faible, baa facilement influençable. Mambo influence yango tolobela ye l'autre fois. Babi bakopie Karine, omona mpe bafille mosusu batanga ye, Karine atanga te. Neti siwa aloba anglais na français. Atanga na Afrique du Sud, makambo tout par rapport à journalisme, c'est bon. Omoni, maintenant sikoyo tellement que oa esprit faible, okopie kutu motu oyo atanga te, moto bino bofinga illettré, mais bozwi bokopie manière de faire na ye. Bakopia Karine. Bakopia Karine, bakopia Karine. Nga kutu elekelanga komo bino bokoki ofinga fille moko boye ndeti nga daso nafingaka kotanga te, nakokopie makambo yo osala te, parce que tout ce que basi wana bosala lelo na batele na banini, c'est du Karine Mokonzi. Mais bande kofinga ye, tala bien, c'est du Karine Mokonzi. Kopete bachampagne na TV. Maintenant sikoyo lelo namoni onde mutu depuis mutu na mutu akóma na coin na ye, mambo wana on dirait ese calme. Karine siwa bayokana. Bayokana, oui, bakóma en bon terme. Omoni, maintenant sikoyo depuis mutu na mutu akóma na coin ne, mambo wana ese calme. Omoni, tokoki koloba te ke non, Karine abandaki kobebana na bamusicien, parce que ere Karine aobebana na bamusicien, basiwa abandaki koya mpo bafingi. Maintenant sikoyo koma bango bakoma okopie mambo oyo moto bango banda kofinga abanda osala, bakoki okopie yango te, parce que so olingi orecadre moto avoleka na télé, il faut zwa au moins 3 ou 4 fois nayeba nobeni lokaso naoloba no likambo oyo boyeboye, oyoki te, deuxième fois lisu na ye, troisième fois su na ye, quatrième fois so na oyoka te, so bosolola lisu te wana kutu bozala lisu te. Siko tojuge ndeni ke ye mpe ayaki mwasi ya Fabrigas. Ekomi ya bongo komona siwa koloba ke non, ebele na TV wana bamusicien na biso babimaka na bana mibali, atraite bango de bapédé, toloba. Déjà mpo oyeba mambo wana, se kos'intéressa, seke da bokóma na baniveau mosusu, bolongwa na baniveau ya mosala, bolongwa na baniveau ya boulot. Mais ya na comment est ce que yo okoki otraite ya no de pédé alors que oyebi ya no aza homme marié? Ezali en parabole, ake nango bongo. Fabrigas ka te, mais atraité Héritier, atraité mpe Bina Filet, atraité Fali, atraité, donc il faut atraité mpe Héritier na kati. Alongola Héritier te, parce que alobi bamusicien, atie en général, atangi komba motu te. Donc en général tokende nango mpe Wera, toye nango mpe JB na baemenia na bapapa oyo nayebi so siko niveau. Yo okokaniva mambo Fifi. Mais si oke nango sino mpona kanda, en fait amoni Héritier azalaki trop attaqué, surtout na kote kosimba eloko eza sextape oyo Héritier ebimaka awa eto eza eloko eleka. Moninga déjà senga pardon, mais Fabregas aokendaka ekomi on dirait point faible ne okenda kolobela yango trop na Omoni siko awa toza vraiment au milieu du village. Nde naloba boye, na kanda Siwa te, eloko te, parce que nga na Siwa Stone toyebani. Donc je crois nga na mwa moke, ba 15 ans, 16 ans. Ba 15 ans, 16 ans, c'est un peu ça. Nakuna photo moko tokanga na otindela ngo, nayebi te so ekoki oleka. Donc tokangani photo moko, omonaka pa mwa moke. Omoni, en fait, kotouche point ya sextape wana, babi à la guerre tout est permis. Omoni, à la guerre tout est permis. À la guerre tout est permis, parce que Héritier ere azopela basérie ba BM ebimi, basérie aza na Karine Mokonzi. Fabregas azwa ebes, est ce que boyebi? Omelaka ye moko, tikela biso lobano. Fabregas azwa ebes, est ce que oyebi? Ouais. Wesh, déjà ezalaki bongo. Karine Mokonzi ande kofinga Fabregas, towanga nango te. Ere azalaki mpe Héritier na Wana eza makambo na bango, kipire petit na kipire. Kasi oyo mpe ezaka mama kipire petit na kipire vie, eke nango mpe ka bongo, omoni. Mais si wafingi Fabregas te, expliquer ka bavérité, apesi ndeko nde baconseil. Baconseil, donc conseil mosusu ekoki kopesama na privé. Beni Lokaso eya na conseil moko te oyo oleka opesa na télé ekoleka oyo opesa ye motu na privé. Non, okoki oleka na privé, opesi motu conseil, soki akoyoka ye, otikeli esiko charge wana. Maintenant sikoyo yo comment kolukaka matière yango otoni, ou soit kolukaka oningisa internet? Donc c'est une chose ya koencourager te vraiment. Elo aussi osiliki plus na minute oyo, parce que bambo basextape Héritier alobango, Fabregas alobango déjà avant, mais si bakipa na bango yango te et tout et tout. Tomonaka mpe, je sais pas, baémission mosusu mwa nani akumisaka plus maestro na bango. Tomona Héritier akumisaka maestro, akumisaka mwana ya boya, vraiment trop kolancer bapique mpe ndenge Héritier, nani, Fabregas asala. Mais Fabregas akomosala yango un peu de trop, ntina oseka moninga mpo barate visa, fallait baki États-Unis et tout. Maintenant ce omoni mpe vie na biso Fabro. Ya maître Kazi, ya chantier ya maître Kazi, c'est de Omoni mpe vie na biso Fabro. Déjà mpona orépété wana, korépéta bamusicien, ça dépend ya baproducteur banani. Gaz Mawete ekuta mwa mokie, donc nakoki oloba teke mwa mokie, aza jeune, mais arépéta epa na ye. Omoni, baInnoss'B barépéta pa na bango. Donc ça dépend soki maître Kazi aproposa Héritier, parce que Héritier azangi place ya orépété te, ou soit azangi mpe mbongo te ya louer espace moko boye ya monene mpo arépétaka. Non, azangi yango te. Soki achoisisa wana, eza parce que otali ndeti Beni Lokaso oyo opropose nga te passeport, tosala émission place boye. Natali considération nayaka nango mpo na yo, natali nde tozalelaka na yo, nabi te tokende tosala émission kuna. Mais ntango mosusu bato ere bamona, babi te passeport, yo kosala émission kuna te, boye place wana eza boye, eza boye. Mais nga natali place wana te, natali moto abengi nga place wana. Héritier sikoyo otala moto apropose place wana, maître Kazi, il compte beaucoup pour lui. Parce que maître Kazi ana mpe azangi te mbongo oyo ozwela Héritier place moko boye mpa bandu futeli, soit par mois, soit par jour, soit par semaine. To Héritier ye mo azangi yango te, omoni. Donc c'est un peu ça. Makambo mosusu botala yango na baangle mosusu, baangle eza ebele ya otalela makambo. Ozwaka te angle na makambo, ozwi makambo bamo otala na angle ya buzoba. Non, non. Likambo ya sextape, donc Héritier déjà amuta liboso asala sextape te na vie. Basextape ebanda kutu avant bawhatsapp ebima. Omona batindaka bamutakala bato na Bluetooth. Donc Héritier Watana bamuta liboso te. Déjà wana kutu esimbi te, parce que star nyonso tout aleka par là. Peut-être ye mpe alingaka asala yango, ou soit ye aza envie nde Héritier peut-être. Star nyonso aleka. Star nyonso, star presque nyonso aleka wana par là. Ah yaya, Egola tomona te. Yaya, omoni makambo mosusu ezali tolobela, tobeta. Tobetaka, toza mafuta, tolobela bato bacomprendre, bayoka. Tolobela, tobeta. Tomona bafoto ya Fally nyonso na internet na Nathalie Kowa mosa nani eto. Voilà. Tomona mpe na mwana ya président moko boye ya Afrique, ya mboka moko ya Afrique awa, bafoto tomona déjà ebima. Omoni déjà sextape eza eloni, eza déjà eloko esala scandale, donc ecréa scandale. Omoni, ecréa scandale eto na mwasi ne wana babebana likolo ya makambo wana. Donc wana mpe na mboka na kuna mwana président. Président wana ya mwasi. Donc déjà bascandale déjà esalama. Donc presque musicien tout ana eloko mo boye créele scandale. Omoni, ana eloko mo boye créele scandale. Maintenant sikoyo akoki kotelema na likambo ya sextape wana te. Pourquoi? Parce que boyokanga mpo nga mona omiyoka. Parce que déjà sextape eloko moko te oyo akoki kotelemela naki lelo. Naki lelo, donc tomona ngo c'est normal. Motu nyonso to aka na badélire na ye. Beni lokaso to mosusu délire no yaka soko osala makambo no filme, motu mosusu délire no yaka soko osala makambo nasala boye, azongisa boye. Donc c'est un peu ça. Et soki obeta bafilm. Obeta bafilm, mosusu bakangi yo bachaîne, mosusu basali yo boye, mosusu motu na se makolo likolo. Donc ezalaka bongo, motu na motu ana badélire nini na ndenge amemela makambo na ye. Maintenant sikoyo soki ebimi, eza te ke non, yo otelema na, parce que déjà bino na ye bwana adversité na kati ya musique, eya na bavie privée te. Mingimingi tosala nde adversité na kati ya musique. Omoni, adversité faut ezala, oui, babi polémique il faut ezala, oui, mais concurrence eza loyale na kati ya nini, ya musique, mosala oyo bosalaka oyo esangisa bino. Wata ayemba ye nini te, nga mpe faut nayemba boye. Fabregas ayemba ye nini te, nga mpe faut nayemba boye. Alors so ekomi okota na bavie privée wana, sikoyo nde ekomi mabe makasi. Omoni, so ekomi okota na bavie privée wana nde ekomi mabe makasi. Ouais, c'est un peu ça. D'accord alors. Merci beaucoup, Passeport Rouge Penda Tombo qui m'a Tomoni et sur le sujet d'Héritier Watanabe, Fifi Siwa, asali défense na ye en tant que sœur. Eloko edéranger pa ndeko na ye, et puis asali yango, et puis tomoni Fabregas na kati ya avion azofilme, mpe tomoni bina file na nsima. Mambo wana sikoyo asalaka mpe esopaka ye. Omoni yango sikoyo, bina file mpe akomolanda mamu na ye, donc elakisaka mpenza auta pa Fabregas. Oh, c'est vrai. Oui, parce que bina file oyo bomona ye video, bino nyonso to abengana ye fanatique ya Fabregas moko boye na concert. Bomona ye te? Tomonaki. Donc elakisa bango mibale baosala, elakisa mpenza ke bazalaki esika moko. Niamu na kati ya répétition. Tunayabi yo voyage te, fallait voyager na date boke te de elakisa mpena donc. Donc elakisa mpena baza mpenza, donc bina file mpena l'élève du maître mpena. Yango wana. Yango wana mpena bandenge moko azwi mpena nyonso to ya maître na ye. Musique babi kuna bango makila esotaka, makila wenge esala nango eloko te. Baswana na bango, baoyokana. Baswana na bango, koyokana mpe eza pas comme tel. Omoni, parce que déjà semble ezalaka te. Héritier ani moto asembla te, wataka moto asembla te. So esengi mpena 12 eza 12, so esengi mpena kara eza kara, eke bongo. Donc ere baofinga, baoloba, bayeba conséquence ya mambo bosala. Omoni mpe Fifi Siwa oyo asali wana, na omona yango te eza ke noko ya kopesa conseil. Namoni yango nde koluka matière to koluka succès. Ah bon? Ouais. Onde mikolo mwa nkombo ni elalaki, on dirait ninga lamusa yango, ouais. D'accord alors, Siwa na mingi succès, tomoni da bamenace ebandi bandi da otindela Siwa bamenace ya ba kidnapper yo. Omonaki liboso ezalaki. Omoni déjà so nga nazalaki ye déjà na mambo ekomi, omoni déjà so nga nazalaki ye na mambo ekomi, akoma na bacriminel te. Omoni déjà bato oyo basala mambo wana, bagenre ya mambo wana, eza bato oyo donc baolinga baincrimine nde Fabregas. Parce que nde baotinda bamenace bongo nyonso to wana ya bapreuve, est ce que boyebi? Donc bakoki osinise mpe Fabregas papier ke te, so likambo ezwi Siwa seke eza na motuna, parce que déjà tala preuve yango, telle preuve, telle preuve. Omoni, bagenre ya mambo eza bagenre ya mambo ekomelenga. Ah bon? Bakoma otindelanga bavoice et tout, nazwi bavoice wana na déposa quelque part. Donc basinya bapapier, donc nga nde naka boye likambo nzinzi ngungi. Donc mambutu baosala, baozwa incrimine nde Fabregas. Omoni mpe soki nga nazalaki Siwa, nalingi nazala na manière. Omoni, ata oza na likambo oloba ye wana raison, il faut avoir la manière ya olobela yango pour ne pas perdre la raison et pour ne pas mettre ta vie en danger. Surtout na kati ya bamédia na biso oyo, na kati ya musique na biso congolaise. Donc mambo ekoma ebele, il faut faire attention, il faut mibatela tout d'abord. Siwa ana famille, ana bandeko, donc oyo bolinga te lelo mabe ekomela ye. Omoni, donc il faut mibatela. Na opesi conseil en tant que grande sœur, amibatela. Grande sœur na nga, amibatela pena makasi, parce que ye moko ayebi ke na kati ya musique oyo bato babetamaka. Abetama déjà tour ya liboso, babeta mura, ye azala na mura. Ayebi babeta mura mpo na musique, mpo na but na filet, je crois, parce que abandaki kofinga ye. Bazonga na mura, bazala na baguerre to. Kasi ye azalaka na mura. Azala na Mura parce que déjà bakabwana. Bakabwana, je crois, nde bawelela mobali, eh. Bawela mobali. On dirait nde na yo kaka. Mura ndeni Mura mwa mobali bakiwela. Nga mpe na comprena te. On dirait ka nde mo mambo alobi, on dirait bamusicien oyo balala na bango na bango na bachroniqueur. Bachroniqueur balala na bango na bango. Eh. Ekendaka bongo. Ekendaka bongo. Bongo biso mabe, eh. Voilà, mais merci beaucoup, Passeport Rouge. Tokota na lisolo ya Vieux Rambo. Tala video ya Vieux Rambo. Natala video ya moto na succès, moto na problème. Succès, moto na problème, moto na makambo. Ata bobi tolobi. Donc elobi non, elobi pasteur pétage après kotoucher les fesses d'une danseuse, oye lisu na bisou na en plein scène. Ah, Vieux Rambo. Omoni wana déjà kuta ye na likambo kamwa te, parce que ngai na yo na bato wana na biso bayebi ke déjà relation nisindiaka na wana papa na biso wana. Ah bon? Eh. Bato tu bayebi. Asiyemba ndenge na quartier. Te, bato tu bayebi musicienne normale oyo azotravaille mpana okoki otraite na ndenge ya traitela Cindy te. Atraitaki ndeni? Donc atraitaki autrement que badanseuse mosusu tomonaki, toyokaki papa na biso. C'est ça en fait. Aza ye moko. Omoni, tomonaki papa na biso ndenge atraitaka basi en général. Tokoki oloba parce que Cindy mpe aa mwasi, tokoki omona mpe déjà likambo mosusu, mokolo mosusu mpe ekomi mpe boye te. Kofi abeti mpe Cindy mwa mbata na aéroport, nde abeta badanseuse mosusu, nde abeta basi mosusu, parce que bato oyo abeta wana bape basi lokola Cindy. Maintenant asala yango te. Donc to retenir quelque chose par là. Yo moko trouve te ke likambo moko eza wana na kati ya anguille sous roche. Donc déjà nga kutu na comprendre na nga, donc eza nango ku likambo okamwa te. So baye nango nde na public boye, mais ce que atenir compte ya baconséquence, parce que aza homme marié. Na mare mpe kendaka mwa ndeti. Ondie na mare mpe kendaka mwa ndeti. Omoni ke makambo wana baolela yango mbongo makasi au cas de divorce, parce que bapreuve ya infidélité ezali. Omoni ndeti biso bato totanga boye, tokota bacours ya badroit, banani, toi mo baintellectuel moi trop, eh. Bébé mamutu, ok. Toi mo baintellectuel moi trop. Omoni wana nyonso toya bapreuve au cas où divorce boye, boya na bapreuve wana, balakisi babitala boye boye boye. Donc baoliela yango mbongo makasi. Donc ali otieli bacondition. Donc tokabola mbongo boye, ozwa part boye, babien tokende nango boye, tozongisa boye, garde bana ekepa motu boye. Donc nyonso tu wana, il faut faire très attention kosimba motu déjà na nini boye. Donc wana na mentalité nini? Te, abaki ezalaki encouragement ya Cindy mpe nalandaki, nayambaki Yannick Dido awa, abi eza mpe ka encouragement apesaki ye. En réalité ezalaki bise na litama. Biso nde tozwi yango mabe, tomoniki ezali na monoko. Encouragement ka epa bana basi ou soit encouragement ka il faut ezala ezala na batendance moko, na baallure moko sexuelle. Okabeli mpe mutu mbongo, eza encouragement. Ou soit opesi mpe mutu mbota liboko boye, zwa, eza encouragement. Beti mpe kaka na lipeka. Otie ata boye, zwa, eza encouragement. Maintenant sikoyo, pourquoi okenda baencouragement, encouragement no ezalaka na allure sexuelle? Non, wana sikoyo okoma opesa mpe bato yango bafunda yo mpona viol na poto yango raison. Ah bon? Omoni ere baomona bongo, baloba tala kutu moto yango wana seka akite yango, nzembo yango ayembaki akite wana ezalaki nango na sens te. C'est un peu ça. Il faut osala makambo, otenir compte ya mambo osala. Kosala mambo na loyenge te, otalaka, otala te ke non, Didiston aza otala bana mpe dada bakola. Del Pirlo namonaki kutu so mpe omoni mpe baDel Pirlo yango ya bana yango mpe bakoli mbango, eh. Mbinga molai déjà, tala molai, omoni mpe, ah, Del Pirlo oyo. Siko baseni. Te, otali mpenza mwana, olobi te oyo vraiment so nazalaki genre mwana Beni Lokaso. Eh. Kala bana mikie nde. Mais bana mikie. Bana mikie. Maintenant ce omona déjà ke ne te akozanga internet te, aza branché nini. Donc mambo tout papa asalaka, mona yango eya soni. Eya soni mpe ya makasi. Il faut atika bamambo wana, soit ata kotika te, asala yango hors caméra. Sikoyo so na caméra osala bongo, na barépétition ya coulisse asala ndeni oyo moto afilmaka te, moto amonaka te, asala ndenge nini? Ah, donc tout se poser ma question. D'accord alors. Donc, voilà. Et merci beaucoup, Passeport Rouge, vu que toke déjà na kochute, tokuta na sujet ya suka, mambo bacomédien. Tomeka mpe tolobela yango oyo tomoni ezopela moto. Tomoni ezalaki guerre ya Sila na Ursile. Elongwe apparemment Sila kaka nda obebana na bato nyonso eh. Kote wana mpe fo toluka mpe toloba, toyebi te, peut-être ekozali bakomba nde ezalaka motu succès tellement que makambo ezomata, travaille bien, nde baninga bakomo combattre ye ou bien bakomo créer bapolémique. Nde tomona lelo monde ya comédie, jalousie ekoti trop et puis bamokala baye eloko mosusu. Bamokala, bapapa mikolo na bamama mikolo, yango naotoloba mpona sele. Mams na kala ezalaki bongo te. Makambo yango ekomi tellement trop que oyo tomoni guerre esoyi makasi entre Sila na Bellevie. Tomoni même na matanga epai na biso Kwedi, Sila nani, Bellevie aye vraiment, Sila biso azalaki liboso na Aisha Konet. So Aisha Koko mpe baa na problème na Bellevie. Namoni apo mikolo na omomoni trop na Sila. Aisha Koko ser na biso wana, ser nanga motete, napesi ye mbote. Tomoni Bellevie aye, apesa Sila mbote te. Lelo bazali vraiment mpe bapire. Tokoloba marraine na ye ezalaka Bellevie, marraine na chaîne na ye. Tokoloba bapure te parce que omona ntango nga na aide oyo naobi te, bedi lokaso, fo fongola chaîne, il faut sala boye, il faut kende boye, fo zongisa. So namoni yo komo olekanga, déjà ecréer quelque chose na kati ya motema. Ah, Sila komoleka Bellevie. Donc tose voiler la face te. Esila abeta ba 100 000 vues na une heure, omona mpenza 140 000 vues na une heure, mais naobi te kaleki Bellevue parce que na niveau mosala, Bellevue elle bosse, c'est une bosseuse, abosa dur, omoni. Donc c'est une bosseuse, abosa dur, c'est une femme à féliciter, omoni. Sikoyo déjà théâtre bakoki kokabola yango na deux camps te parce que bastar oyo basala kombo oyo lelo mpe so babi bafongola bachaîne, babanda osala batournage, boleka peut-être mpe Sila na Belle, ndeti ba Ursule Peshanga kiparani mpena so makambo batournage te, arane su trop théâtre te, mais soki oyo baya oya mpena na nyonso, otya nyonso en jeu parce que aa na makambo. Donc peut-être théâtre ekóma lisusu ekabani na trois camps, omoni. Kabwana kabwana déjà. Théâtre ekóma lisusu ekabani na trois camps. Yango nga mingimingi na regretta bafille mosusu, peut-être na bagarçon mosusu bakufa na théâtre oyo. Laura Joël Masiri. Yango na oloba oza pa na kati ya baide na nga, bamasirika so bazalaki, me bafille mosusu baa na espace te. Ah, nayebi te, mwa mwasi. Me bafille mosusu baa na espace te. Ozwa espace te parce que Masirika aza wana. Ozwa espace te parce que ana nyonso, beauté nyonso, tu mosala mpe eza, omoni. Suka na chéri. Mosala mpe eza. Bolo kitoko. Donc bawana so bazalaki, me lelo oyo nayebi te so enga aza nani, Kim Kardashian na biso. Nayebisa. To Emma Loes na biso. Nayebiso, mais ce que mais lelo oyo théâtre tolingi tomona oto mosu ekabana na ba six parties, na ba quatre parties, banini, omoni. Siko bato lelo eza ndeke bato biso moko, bato oyo tosala makambo toa na biso na problème mpenza makasi makasi te. Mingimingi bato baotya songisongi, baopanza bato, eza mikala, entourage oyo tozwa, tokumba. Mikala mikolo. Mikala mikolo mpe kosala na bango misala moko. Mikala bana mibali mpe ya mabumu minene. Namonaki dernièrement, nayokaki on dirait Jérémi Chabani alongwe epa. Alongwe ese azalaki obligé ya kosala neti voice wana ebimaki. Yango mpe siko na kamwa. Bamaloba wana. Parce que nga basérie mo bemama mo bebimaka, ba Jérémi Chabani babenganga pour ke bakotela Bellevue, pour ke bafinganga mpona Bellevue na batantine na biso Marina. Babenganga, mais balikatu na yamba bapele na bango te, mais namona quand même ke babenganga ezalaki mpona mambo wana, omoni. Déjà ntango yo ozwi motu moko boye à cœur, bokoki obeba na bino soit bokabwani, mais ezala na calme, omoni. Nde siwa bakabwani na Fabrigas, ezalaki te ngeno siwa ya oleka na télévision afinga Fabrigas te. Ezalaki bongo te, ezalaki nango na coulisse, moto ayeba ye te. Ntango mosusu ebimaki peut-être kaka mpona entourage na biso nde ezalaka sango nde etambolaka bongo. Biso mpe tomonaka parce que nde Toremarquer, tolobaki te e bango nde bazala, baza lisusu bongo te, mais ce que bato baconfirme biso eza entourage na bango mpe bazala na bango, parce que tobetelinga camarade no lisolo, tobetela ndeko no, ndeko no wana camarade, camarade ya ndeko. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Donc chaîne ya likambo etambola bongo, ekende ebima, etambola, tozwa confirmation. Toyebana biso na biso, tosiezaka esika moko. Relation oyo oza nango, yango nga naza nango. Tozalaka rond point, toaka na Forescom, okoti, obima, okoti, obima, oke Congo, okoti Chetembo, ozongi. Totali répertoire no, bato oza na bango na nga mpe naza na ezalaka bo. Tomona yango heure topostanaka e oyebi mpe garçon, oyebi fille. Donc voilà un peu, ezalaki parenthèse. Omoni ba Jérémi Chaban alongwe mpa Bellevue, donc akokaki kosala oyo asala ye wana te. Yango naloba, bato bakokabola bato eza nde entourage na bango. Tomona mikala, bamama mibimba, mikala, batata mibimba wana nyonso wana tu koluka makambo, ozwa makambo, oapproche motu mo bosalaki mokala pour que ozwa makambo. Ere ozwa makambo, ale obalukeli ye bongo. Sikoyo eya bien te, bongo eza bien te, parce que toso totali bien, Bellevue aide bato ebele, aide bato ebele oyo ntango mosusu toyeba ye te lobi na théâtre, mais lelo toyebi bon grâce à Belle ya Bellevue TV. Omoni mam Sisila Bisalo mpe aide bato ebele, bato mosusu toyebaki te, bazwi succès kaka na grâce à bathéâtre na ye. Omoni, donc bamambo bosala wana ya mama oyo ya koencourage te. Théâtre bokoki okabola na deux parties te. Alors bato basala succès avant, botya bango wapi? Botya bango na camp nini, na parti nini? Parce que ekomaka te soki ozwa epai intel, koyaka kojouer boye te, parce que bamona ndeti omema makambo kuna awa ya awa mpe bamona mpe omema makambo awa awa, omona te ke tomona bango bana katikati ya bato bakomélange mwana buzoba te. Eza lokwa batonton Lulu, Pierron Dobasi, ya Bobo Manoka, ya Omar Kabongo, baza mo ebele. Wesh, baza mo ebele, bamélange bango na babêtises te, parce que bango omoni mpo bamélange na bêtise te, yo moko fo kolinga ozala na kati ya bêtise te. Bamitiaka na kati ya bêtise te, parce que bayaka baoffrir mosala na bango. Peut-être bakoki ozala na bakati ya babêtise na bango, mais eza yango na kati ya coulisse, eya nango na kati ya baconfidence na bango. Babeta masolo na bango ndenge ngana tovandi boye en dehors ya caméra, tobeti masolo na biso ebeni lokasi kutu nani boye, boni boye, ekenda nango bongo, parce que bato nyonso tu babeta masolo ya bato nyonso. Mais na télé boye oleka, omoni ndeti papa Omar Kabongo aleki na télé te, nga pena boye ayo démarre mutu te. Bato bamela bango na babêtise, eza bato bango base faire mela na babêtise. Ndeti déjà bato babimisaka bavoice, ndeti da likambo babimisa bavoice, c'est trop immature, parce que likambo bosoli na motu, yo obimisi yango. Ya théâtre ebanda lelo te. Omoni na bavoice ya mambo matanga baswani, tomoni ya makambo ya matanga, bamama Chako, ya makambo. Donc mambo eza ebele, omoni. Mais comportement wana ya kokabola théâtre en deux parties, il faut batika yango, parce que lelo opesi opeshanga se décida ye okota théâtre ekóma lisusu na trois parties. Omoni, parce que ye mpe ana makambo, ana matière. Donc bato baza ebele. Omoni mpe bato bino bosalaki mokala na théâtre wana, bokoki ocréer mpe mambo na bino mo, bozwa mpe makambo. Omoni, so moto na moto azosala mambo na ye, moto aza na temps ya kosalaki mokala na théâtre aya te, moto aza na temps ya kovanda na plateau alobela mambo ya moninga aya te, parce que bozala trop occupé ya moto na moto azosala mambo na ye. Mingimingi conseil na opia bino, boluka bosala mambo na bino moko. Omoni Jérémi mpe aza félicité, hein? Parce que akota ye na buzoba, mais sikoyo abimi na buzoba, aosala mambo na ye. Yango aza su trop, donc aza susu trop na kati ya buzoba te. Donc aza trop busy na mambo, asala mosala na ye, boulot na ye, donc akoma opesa le meilleur de soi. Donc c'est un peu ça, il faut kotikaka buzoba, omonaki mambo to ekei bien. Mibimisa na buzoba, omonaki mambo to ekei bien. Sala mosala na yo, sala mambo na yo, créer monde na yo moko, parce que bato oyo ozokumisa wana eza propre monde na bango. Sila na chaîne na ye, aokanye mbongo na ye, ata opesa yo, ofuta yo, mais eza te mbongo oyo ekota na chaîne ne bokabola ngo nde emona ye te. Donc bosala na bino mosala mpunda. Eza te mbongo oyo ekota na chaîne ya Bellevue bokabola ngo na nde emona ye te. Donc botika kokabola bato. Bellevue aza ndeko ya Sila, Sila aza ndeko ya Bellevue. Nayoki likambo ebime dernièrement o Sila nde mama na bango. Sila nde mama na bango. Eza baoloba bango mwa trop. Ezalaki mama Thérèse ya moto alobaki likambo wana, ezalaki. Ouais, mama Thérèse alobaki yango. Tomoni mpe kote oyo Bijou la reine ya nani, Belinda Kandi nde la patron na ye nde fin. Ntango mosusu yo aloba bongo, peut-être mpona esengo bakabelaki ntango mosusu mwa 500, mpona esengo bakabelaki ntango mosusu mwa 400. Bosiko bato bakabela ye bango te, soit bato bapesa ye bango te, bandima yango te. Mpo bandima ngo, fo mpe bango bazwa mpo bandimaki te. Bellevue Kandi nde la patronne nde makambo tu. Omoni. Mpe en plus mpe déjà kozala deya porte parole ya moningano mwasi, porte parole ya moningano comédienne, donc porte parole nga kuna obenga porte parole, mais bato mosusu babengaka na nkombo mosusu na lingala kimukala. Kimukala. Eke mabe. Eke déjà mabe, etambola mabe. Ok, donc voilà, c'est un peu ça. Pasteur. Batika bacomportement wana eya mabe. Bellevue andeko asilasila, andeko ya Bellevue, donc baa bandeko, botika koluka bokabola bandeko, parce que déjà baa bana papa moko elombe. Papa na bango mpe olinga te bakabwana, parce que bino bolinga bokabola bango, olinga te or permettre te. Déjà nga félicita Ursule na silence oyo azwa, hein. Aleka na émission pampamba te, mpe omonake te bafingaki pampamba te. Donc amipesa mwa kilo mwa boye, moko mwa valeur mwa boye oyo ke moto akoki obimisa liloba mwa boye facilement sur ye te. Voilà. Yannick Bongondo, quatre fois Mobali, le directeur Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Je te salue, Papa Daniel Okasoko, Lenda Kolupembe, Maman Rachel Mbali Moloto, Tonton Didier Max, Napesio Mbote, Didier Max. De gros bisous à toi. Passeport rouge, nous sommes déjà arrivés à la fin. Tolobeli mambo ya musique, tolobeli mambo ya Fifi Siwa, sortie médiatique na ye, tolobeli mambo ya ndeko na biso, comment il s'appelle, Maestro Fabro, par rapport à comportement na ye, tolobeli mambo ya Kofi Olomide, et puis mambo ya ndeko na biso bacomédien, bandeko na biso oyo batali biso. Soki tolobi mambo mabe a oyo esepesi bino te, bolimbisa biso, mais tolobi ka nde vérité. Ndeko na biso ase alobi ka vérité, alobi ka oyo eye na motu, oyo ye azocomprendre, oyo ye amoni eza bien, alobi ya bien, oyo ya mabe mpe eza ya mabe. Donc soki bofingaka bino, soki botia mpe baj'aime, surtout baj'aime, bolike, bolike, bolike bavideo, ekosala biso bien makasi. Voilà, on se retrouve déjà à la fin. Quelques salutations et puis un dernier mot pour Voilà, nous. Merci beaucoup à toi, Béni Locasso, pour cette belle occasion. Et merci Opesi beaucoup nga. à toi aussi, Passeport Rouge, pour le soutien. Oza vraiment ebele te. Voilà, tu viens pour me soutenir. Voilà, merci Je te dis un beaucoup. grand merci. Tout le monde pour le passeport rouge. Polo passeport rouge yango makambo bobi star, fo oyeba ye na makambo. Mambo ezali, donc baoffrir ngango. Merci beaucoup à toi, Mokoko, Mokoko graphique, napesi yo bamerci. Mokoko nani? Mokoko graphique. Mokoko graphique. Nga mpe na besoin ya polo aboye tosende. Déjà c'est bon, message ya passé. Ok, nga mpe Donc, na voilà. ozela ya ngai. Napesi bambote na nga na Rachel Mukuna. Rachel Mukuna, Mukuna chou, je Nayo vois là. bayeka Rachel Mukuna. Rachel Mukuna, fille moko ya kitoko boye ya pembe. Abwaka mabe. Abwakama Ana pembe. makambo, eh. Mambutu ana makambo tu, eh. Yebisa ya. Mambutu Bato ezwa makambo. Ah. mambutu Rachel kitoko. Mukuna, apesi yo mbote. Voilà. Naozela appel. Napesi Merva Matutala mbote, Tabita la pensée du chef, Merva Matutala, par rapport à Zao Matutala Bobi, bosabonner massivement sur Zao Matutala officiel. Je voilà donc aussi Karine Mokonzi la baronne ya Benita Aigle, Glodi Mutombo mon ami, Bertivi Amazon, napesi yo bambote. Miguel Kasia, Miguel Kasia, MK Travel, Bobi Dubai na nsima ndako, Dubai donc na maboko. Déjà mambo eza carré posé, mambo tout DV Loterie mpe kuna bokende obeta. Priscilla Konde, ma grande sœur, Papi Abedi, mon papa, Lili Konde, fille de disque, napesi yo bambote. Dianel Konde ya Willi Mpeti, bambote no yango wana. Ma Jolie la Joconde, nayebi te so oyebi ye. Oyaki na liste, eh? Ma Jolie. Ma Jolie la Joconde. Ma Jolie la Joconde. La décoratrice oyo adécora bafeti ya bastar. Ye mpena asalaka mosala ni kitoko. Anniversaire et puis ouais. Ye moto asalaki décoration na fête ya Henriette Bamala. Ah, d'accord. Henriette Bamala, napesi ye bambote. Papi Mokoto, mon vieux, mon grand frère, napesi yo bambote. Kokonzoni Jemima, napesi yo bambote, malgré okosanga, bambote no yango wana. Voilà, merci. D'accord, alors merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Esengo officiel. Restez toujours branchés sur votre chaîne de l'excellence Congo Esengo officiel. Je vous aime de tout cœur, Papa Clovis Fipa et Maman Doris Fipa. Je vous salue. On Voilà, se bambote revoit. mpe na Papa Clovis Papa Fimpa. Clovis Fipa. Allez, là fort, hein. Merci beaucoup. Voilà, on se revoit à la prochaine. De gros bisous à tous nos abonnés. Au revoir. Bisous, bye. Kongo Lisolo.